koyebisa biso. Tala bato oyo bazaki mibale bango moko na kati na ndako. Banda biso na yambi bino na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Na émission na biso la valeur d'une femme. Zamba lola amona bino nyoso bolandaka biso e oyo za ya sika na kati na chaîne na biso. Zamba lola apambola you are welcome na kati na chaîne na biso yo za ya liboso. Kende kuna subscribe, like, ozana moyen ko partager, ozana moyen ko comment, tika commentaire na yo. Zamba lola akopambola oyo ezali émission na biso la valeur d'une femme oyo toyaka kozwa vraiment grâce moko oyo nzambe atiaka à travers liloba na ye pour que tozwa kimia biso ba oyo yaye vraiment nzamba apambola biso nyonso apambola mutu na moko oyo abengaka asalaka nyonso asalaka mpona kocontribue na kofortifie mama na ye na kati na mosala oyo ya la valeur d'une femme. Vraiment nzambe amona yo apambola yo na makambo na yo nyonso. Vraiment tokokende mosika te lelo lisusu Seigneur aye kosolola na biso na kati na liloba na ye na thème oyo eza malamu oyo ezali motuna peut-être motuna wana omitunaka nango mais ozwaka réponse te mais Seigneur aye nango lelo okokozwa réponse à partir ya mokolo malelo. Thème na biso eza regarde très bien ce que tu as, est-ce que ça t'appartient? Regarde très bien ce que tu as, est-ce que ça t'appartient? Tala nano oyo za nango, est-ce que za ya yo? Motuna yango wana. Ozana réponse tokozango lelo, yoka biso bien, landa biso bien, Jésus-Christ akotika yo pambate mokolo malelo. La fois passée, naba oyo ba yoka ki balanda ki biso, vraiment Seigneur asenga ki biso pour que après avoir biso ye kosalela biso retour na biso esengeli nde totelema tokende kosalela ye toyokaki oyo asengaki biso mais lelo ayeli biso motuna ayeli yo mama na nga motuna ayeli yo ndeko na nga motuna alobi tala nanu oyo za nango na eza ya yo ou bien eza ya yo te mais avant tokende mosika tokende koluka ye po ye nde mokolo liloba wana akende kobimisela biso oyo ayeli biso nyonso mokolo malelo. Jésus-Christ de Nazareth, l'homme de Galilée, toye lisusu epa na yo kosenga, toye kosenga nguya na yo, toye kosenga puissance na yo, toye kosenga yo moko mokolo liloba. Oyeba ko bimisa maloba na yo papa pour que toyeba ko bénéficier oyo oyeli biso pour que toyeba ko bika. Jésus-Christ de Nazareth na mawa na yo tikete molimo mo santo ayeba ko kamba ko sunga ko izala na biso ne bandel pe na suka onyonso eza ya yo te Seigneur ayeba ko ngumba mpe ko tosa kombo na yo Jésus-Christ de Nazareth na kombo na Yesu mwana na Nzambe ozali Nzambe na nguya to sengi tondimi pe tolobi amen. Yawe amona yawa pambola vraiment zala na esengo pona thème na biso ya mokomalelo parce que tango moto azalaka na nzala soki ayimoni eloko akolia azalaka na esengo po akotonda. C'est pour cela lelo okozala ndenge ozalaki te okozwa réponse na yo à partir ya motuna oyo mitunaka tango nyonso. Est-ce que oza naza nango eza ya ngai ou bien eza ya ngai te? Yango wana tozokende kozwa mokanda na Nzambe totanga biso nyonso oza na musala oza na nzela oza na moyen ya kotanga te vraiment na temps na yo okozwa zwa penza tanga liloba na Nzambe Yesu Masiya akotika yo te lelo Yesu Masiya ayeli biso na mokanda ya 1 roi chapitre 3 toke na 20 tout 21 tokotanga na kombo na Yesu Masiya. Elle s'est levée au milieu de la nuit. Elle a pris mon fils à mes côtés tandis que ta servante dormait. Et elle a couché dans son sein. Et son fils qui était mort, elle l'a couché dans mon sein. Le matin, je me suis levée pour aller. Et voici, il était mort. Je le regardais attentivement. Le matin, et voici, ce n'est pas mon fils que j'avais enfanté. Bande konanga, touti kotanga, ndenge na yesaka bino parce que ni émission to sala kango na minute, toko kende musika te, toko kende makambo ebele te, mais avec la grâce de Dieu,
soki oza na temps na yo zwa vraiment tanga liloba na nzambe malembe oyo mama Rosana Masiya Yesu ainspiraki abakisaki te akoki kobakisa epa na yo ntango ozoyoka yango akobakisa parce que aza nzambe azaka na limite te. C'est pour cela lelo biso Seigneur apesi biso na roi 1 roi 3 20 21 toyoki oyo histoire oyo touti kotanga soki obandi na ebandeli okoyoka histoire nyonso mais oyo nyonso biso tokokende kozwa kaka na mwa révision mokie kaka mpona kokota na message oyo Seigneur apesi biso. Tomoni soki totangi mokanda oyo eza histoire ya basi mibale, basi oyo bazalaki kovanda esika moko, bango nyonso mibale bazalaki na bana babebe, me moko oyo na kati ya basi mibale moko mwana na ye akufaki par rapport ya nini ndenge akendaki kolalela mwana na ye na butu alali mabe ake kolala likolo ya mwana akufi. Ntango akufi alamuki boye ye alamuki atali ya ye akufi sikoyo atali nonono moninga na ye aza wana esengeli atali ya moninga na ye aza na bomoi nde sikoyo aye komona ke achange mwana na ye amoni ye akoki kozwa mwana na ye akufa te atali moninga na ye alali azwi mwana wana achange je m'excuse azwi ya ye ya kokufa atieli moninga na ye azwi ya ye ya bomoi ya moninga na ye azwi akomi ya ye wana eza liloba na nzambe Seigneur azotalisa biso ntango tozomona histoire ndenge na yesu bino soki oza na temps na yo émission na biso eza temps moke donc tokoki kokota na baprofondeur ya makambo ebele te mais oyo eza lokola kaka moke wana ntango sikoyo moninga na ye alamuki na liloba na nzambe ezoyebisa biso soki totangi na 21 alobi bien alobi que le matin je me suis levée pour allaiter mon fils et voici il était mort je ne l'ai regardé attentivement le matin donc atalaki malamu atalaki très bien alobi oyo aza ya ngai te mwana na ngai asi akufi oyo akufi boye donc atalaki azwaki temps ya kotala ye ntango atalaki mwana wana amonaki nano aza ya ye te amoni biloko nyonso eza ya ye te donc amoni elongi eza ya ye te amoni miso eza ya ye te amoni nyonso eza ya ye te nde abandi koréclame ntango abandi koloba ndenge bazalaki na moninga na ye liloba na nzambe ezoyebisa biso soki otangi bazalaki kaka mibale bazalaki na moto mosusu te nde abandi koloba oyo aza mwana na ngai oyo ozwi ayebisi moninga na oyo aza mwana moninga na ye alobi non oyo eza babandi koswana bazowelela mwana nini oyo aza na bomoi ndenge mwana wana azalaki mwana akoki ata koloba te likambo ekomi makasi parce que soki mwana azalaki ata ya koloba alingaki ata aloba alobi non mama me ndenge aza bebe aza na tana moya ya koloba te moya ata mwana aloba eza te mama ya bato abandi kolela oyo azali mwana na ngai oyo pe te oyo aza ya ngai te soki tomoni mokanda na nzambe ezoyebisa biso mama oyo bakei ti bakomi liboso ya mokonzi ndenge na biso bino tokoloba mingi te bakei koreclame azoyebisa mokonzi likambo na ye azoyebisa ye tala mama oyo tozalaki na ye toza kaka bato mibale tala sikoyo lelo boye na se réveille na retrouve naza na mwana ya kokufa me oyo ya kokufa eza ya ngai te sikoyo yoka lisolo mokonzi alobi ke ndenge likambo eza boye boya na mopango tokata kasi mwana oyo ya moyibi wana atelemi alobi jamais bokata kaka oyo ya mokolo mwana alobi te botika mwana à la fin toye komona nini mwana azongi na maboko ya mama sikoyo pourquoi Jésus-Christ aye koinspire biso liteya oyo makambo oyo ya bamama oyo parce que mama oyo makambo oyo na kati na émission na biso la valeur d'une femme
ndenge na yebisaka bino valeur d'une femme eza émission au Seigneur a inspira pona koya kozongisa ba valeur na biso ba mama bandeko na nga nyonso oyo bolikaka epa na Nzambe yo se retrouver na vie na yo ozomona neti nga nakoki te nga lisusu nakoki kosala eloko moko te valeur na yo esi esili même na kati na société même na kati na libota même na kati na église même wapi ozomimona lokola mutu moko boye oza bongo mais Jésus Christ aye na kati na émission na biso ya valeur d'une femme pona koyebisa yo que c'est lui seul ye nde aza valeur nanu ya liboso na okozwa valeur na yo nini tango kotalela ye akoyeba kozongisela yo ba valeur na ye parce que ye aza valeur andima bungisa valeur na ye mais po ya koreto parce que abombaki nde valeur abungisaki te abombaki aza na valeur ye mokolo valeur amibombeli valeur na ye po ke abima nanu mutu moko boye aza na valeur te me na suka azongisa valeur ayebisa bato wana ke nga nde mokolo valeur c'est pour cela lelo ayebisaki yo ke aye koyebisa yo ke valeur na yo ezozonga à partir ya liloba ya mokolo malelo tomoni la fois passée bandeko na nga nayebisaki bino ke botala mutu oyo ozozala na bango bato oyo ozozala na bango tala lingombo ozozala nango tala esika ozotambolaka tala bato ozozala na bango tala nini tala kaka oyo eza nzinga na yo mais lelo oyo Yesu Masiya aye koyebisa biso tala bato oyo bazalaki mibale bango moko na kati na ndako mais bango nyonso mpe bazalaki na bana mais oyo nini etindaki ye eke akende kaka kozwa mwana na ye amoni mwana na ye akufi alaleli mwana na ye mais aye kozwa siko mwana na ye oyo akokufa ake kotia na tolo ya moto mosusu ya mwana oyo akufi nini etindaki ye tozongi motema mabe motema mabe atalaki alobi jamais nga nazwa siko mwana na ngai akokufa ye alali boye nga nazozwa ya ye mais malgré azwaki ya ye ekokanaki te yo oza moto ya mwindu oke kozwa mwana moko boye aza métis yo oza penza métis oke kozwa mwana moko boye ya mwindu penza ata balobaka mais soki oza ta métis bakomona ata eloko moko te non aza penza mwindo mais bakomona mais yo oke kozwaka eloko moko boye ezokokana na yo te mais ntango ata ozotambola eza ya yo te lelo sikoyo Yesu Masiya aye kotuna est-ce que ce que tu as regarde ça très bien ça t'appartient Yesu Masiya alingi yo makasi azoya kolobela biso tala lelo mama wana baki koyiba ye mwana na se ya pongi oyo ezali malamu ezali mabe te parce que Seigneur atiaki pongi eza moment na biso ya kose reposer eza moment na biso ya kozwa et donc zoto ezongisa donc ayebaki pourquoi atiaki pongi mais pongi oyo Seigneur aza koyebisa biso lelo ezali pongi wana te boyaka pongi parce que pongi eza esika moko tala bake koyiba mama wana na se ya pongi ndenge David soki totali na mokanda esantu na psaume David alobaki Nzambe kotika nga nalala pongi ya bakufi te toza na bapongi ya bakufi na bapongi misusu eza ya bakufi te do eza na pongi moko okokolala boye bayibi yo oza na pongi moko boye okulali boye babomi yo oza na pongi moko boye basali yo penza mabe c'est ce que David alobaki pongi ya kokufa ngai nalala pongi ya kokufa te parce que moyini wana alukaka nde pongi wana mais bakutaki mama oyo akufaki alalaki pongi ya kokufa c'est pour cela bayibaki ye mwana sambelaka Nzambe apesaka yo pongi ya kimia même si tu es fatigué yo kaka te eloko moko oza na mutu moko boye soki asi alali même si basali aza kaka no sengaka Nzambe pesanga pongi ya kufa te pongi oyo Yesu Masiya aza koyebisa biso pongi lelo tala bandoki bayaka koyiba kaka na butu
bakuti yo si olali, bakuti yo na kati na distraction, bakuti yo na kati na bilango langwa, bakuti yo na kati na kotonga, bakuti yo na kati na makambo moko eza na tina te, bakoteli yo kaka peut-être na eloko moko ya muke bayeba détourner. Tala bayibaki mwana, mwana aza esengo ya mutu, mwana aza bonheur ya mutu, mwana aza vi mobimba ya mutu. Bayibi esengo nyonso ya mutu, bazwi siko ya kopola, bazi ya kokufa, batie moto na maboko. Parce que mutu wana tango aza ya kokufa, soki mutu kaka aza ya kolala, aza akobanda kobimisa solo ya mabe. Nde solo oyo komi kobimisa na vino. Nde makambo oyo komi kobimisa na vino. Ozo sala eloko moko ezo tambola kate. Ozo simbaka eloko nyonso ezo simbaka kaka te. Parce que mutu oyo eza nango na maboko, eloko eza nango eza yango te. Est-ce que vie oyo eza nango eza ya yo? Eloko eza ya yo elelisaka te. Mama wana soki azalaki na eloko na ye alingaki alela te. Soki mwana wana azalaki ya ye alingaki alela te. Comme mwana azalaki ya ye te, il fallait atangisa kaka mai ya miso oyo aza ya ngai te. Tango alamukaki nde ayaki kotangisa miso. Tango atelemaki nde ayaki kotangisa mai ya miso. Mais tango alalaki alelaki te. Yo wana oza na kati na pongi. Lelo valeur d'une femme, Yesu Masia ye kotia mama Rosana baka yebi sio ke lamuka na kati na pongi. Kende yebisa Nzambe est-ce que naza ya kolala to naza ya kolamu? Est-ce que loko zana ngona maboko wana eza ya yo? Siko yo wana olamuki. Okomi koyoka ba douleur, okomi koyoka ba pasi, okomi koyoka eloko wana ezolelisa yo. Eloko yo nazwaki yango ndenge nini? Eloko est-ce que eza ya ngai? Yo wana okomi kolela. Kolamuka na pongi wana eza nde Jésus Christ aye ko réveiller yo. Aye ko fongola mayele na yo. Aye ko fongola molimo na yo. Aye ko fongola nyonso za na kati na yo. Aye ko yebisa tala. Tala eloko za nango. Basi bayibaki yo na kati na ignorance moke. Ba détourner vie na yo. Na kati na ignorance moke. Ba détourner makambo ya bana na yo. Na kati na ignorance moke, tu as perdu tes enfants. Regarde. Ce que tu as dans ta main, très bien. Maman oyo lobaki Nathalie malamu. Siko yo tambola kaka ebube, yo tambola tambola. Telema nanu place moko. Vanda nanu na kimia. What do I have in my hand? And look I have. Is it mine or it's not mine? Isaiah yo to Isaiah yo te. Eloko ya yo, il faut pas epesa opasi. Oza na musala moko boye, nakoko tika musala oyo te. Soki na tiki bakoseka ngai, bakoloba ngai, banani nayebisi yo. Nayebisaki bino la fa passé bandeko na ngai. Mutu oyo azalaka na batu. Oza ya kokufa. Parce que mutu oyo balakisa biso, c'est le seul personne. Jésus-Christ de Nazareth. Alobi aza nyoka ya motako oyo talaka ye. Akoki kokufa te. Nini oza nango na maboko? Ba détourna nani na maboko na. Ba pesa mwana kokufa? Ba pesa nini oyo ba détourner vie na yo. Jésus-Christ alobi lelo eza mokolo ya yo ko récupérer ya yo. Mama oyo tango alamukaki na pongi abandaki kotelema alobi jamais oyo aza yanga ake kotelema siko tala moto oyo alobi ngai te soki nga kozanga soki yo kozanga ba pona nini parce que ça yebi ke ye asi akufi ye aza déjà na kozanga c'est ça le monde bandeko na ngai yo vandi na mutu moko boye ozopesa ye ka motema ozopesa ye motema na yebisaki bino la fa passé kota na recherche moto yango azolinga nga mingi boye aza nani nani oyo tuna nanu motuna wana nani oyo azolingalingalinga nga boye natambola boye alingi ngai naloba boye alingi ngai naza na ye kaka boye oza na bakombien baza combien baza ebele tuna nanu Nzambe
parce que bato wana baza ye nzambe nde atindeli yo bango. Yango okomi perdre makambo na yo nyonso. Depuis oza na bato wana, oza na nini? Ozalaki na musala, ozalaki na libala, ozalaki na bana, ozalaki ba détourner nyonso. Mais lelo Yesu Masiya yeko bisa tala na azonge sio lisu tala na. Depuis banaki koloba kaka bandoki. Mais balakisi yo bandoki wana lamukati. Mama ono tango amonaki ke ndoki ye oyo alamukati. Mais réclamation wana oko réclamer yango ndenge nini? Mokonzi wana c'est Jésus Christ Nazareth. Kendo funda ye. Mais na motema na yo zala na motema malamu. Parce que maman wana talaki alabi jamais. Nalingi mwana na ngai. Même si na ko perdre, mais na mona ye na bolingo, na bomo, même azana mosika. Mtoki ye wana ya motema mabe, ngana zanga parce que ye moto wana, asi azangi na vi na ye mobimba, asi ayebi ke nga nakoki ko produire te, nga nakoki ko bika te, nga nakoki ko sala boy te. Ha, tika ye pe azanga. Biso nyonso to zanga. Mais yo zaka na moninga na yo tala masolo. Ya yo ya kati obimisela kaka mutu, mais ya abimisela ka yo te. Ye azana likambo na ya yebisaka yo likambo na yo te. Soka yebiso likolo boya lokuta. Ye wana zobo mayo. Lelo Yesu Masiya ye kosenga yo. Est-ce que loko za nango za ya yo? Ye alamusi yo na pongi obandi kolela. Parce que tango ozalaki na pongi okolela te omona kika na lali na mwana aza yangai. Ozopusa na kaka oza na mwana zoka ndo oza na ebembe. Jésus Christ Nazareth alamusi yo lelo tango lamuki lamuka na pongi. Yesu Masiya alamusa yo na pongi. Apesa yo ba pongi ya kimia. Apesa yo ba pongi ya misu. Te olali pongi boye olamuki boye même na ndoto ozolamuka ozomona basi bayibi na ndoto na yo parce que bayobi ke soki amoni yango ako vivre parce que yango nde lumière Jésus Christ apesa bana na ye. Lelo na valeur d'une femme Jésus Christ na yebisa bino ke bit na biso ya valeur d'une femme eza ya kozongisa ba valeur. Jésus Christ azongisa ka ba valeur parce que biso tozomona kaka te tobundi tokoti te jamais zoka ba détourna biso zoka ba yiba biso ba pesa o moto oyo eza ya yo te bakotisa yo ndako oyo eza ya yo te yo za musali na Nzambe me bakomisi yo mama ndoki okomi kana moninga na omoni soki otindi kuna bakotindela yo biloko moko boye omoni kuna bakopesa yo biloko moko boye omoni kuna bakopesa yo biloko moko boye yo oza mwana na Nzambe yo oza prophétesse me okomi prophétesse ndoki oke kuna omoni kindoki obimi Nzambe alakisinga oza ndoki tika kindoki oloki sikoyo omoni ke ya yo esi ebebi okomi ozolakisa moninga na yo malamu ozolakisa yo bolingo ozolakisa moninga na yo apesi yo motema moko alali na yo esika moko zoka yo za ndoki yo za mobomi ozwi mpe liloba na Nzambe otie liboso me na butu oye koyiba esengo na ye yo bayibaki yo esengo na yo Jésus Christ aye kosenga yo alobi ke lamuka na pongi alamusi yo lelo na pongi na kati na valeur d'une femme réclame ce qui est à toi ce qui t'appartient réclame ça. Réclamer yango kende na mabolongo lela makasi yebisa Nzambe oyo eza yanga te oyo eza libala na nga te oyo eza esengo na nga na kati na bana te Nzambe wana mwana koki kozala moyibi te yanga mwana koki kozala ndumba te yanga libala ko kozanga kimia te nga naza ya yo oyo adetourna nga nazongiseli ye kende yebisa Nzambe Nzambe oyo eza vi na nga te nga na kokozala ndumba te Nzambe oyo eza vi na ngai te ngai nako kozanga kosalela yo te nako komela ka masanga oliomela liloba na Nzambe oliomela molimo mosantu yo ozomela masanga molimo na yo ezaka kopola réclame la femme a réclamaki et lelo totangi na liloba ti lelo totangi comme na yebisi yo valeur d'une femme Nzambe azongisa valeur na Nzambe pesa yo témoignage Nzambe changer vie na yo yo zalaki kolamuka okomi kozanga na makasi olobi na kosala ata na sali nyonso bakoyaka kofinga ngai jamais ba détourna
badetourna yebisa nzambe oyo asala yango nga nazongisi nazongiseli ye azwa ya ye ya kokufa nga yanga aza ya kokufa te nga yanga aza ya bomoi parce que mopesi na bomo c'est Jésus-Christ de Nazareth, il est vivant, il reste vivant. C'est pour cela que nakopesa bomo na Lazare parce que ye na bati ya bakufi okokuta yete ye akoki kotambola na mokufi te ake kopesa ye bomoi po atambola na ye vivant. Apesi mama oyo mwana na ye ye pe azongisa mwana na yo azongisa esengo na yo azongisa libala na yo azongisa esengo na ndako na yo libala. Nani ayaki na ndako na libala ayibile esengo na yo? Jésus azongisela yo. Nani azoyiba kaka ba fiancé na yo zaka na moninga na su fiancé ye ayebisaka yo ya yo te azoyebisa yo na kuta ake kuna a régler. Comment ye azozwa kaka ba fiancé, comment ye bazolinga ye kaka, comment ye bazopambola ye kaka, comment ye kaka boye. Mama yeba motoza na ye na pembeni na kosekisa ye kaka pamba te asi alali si yo pongi mais pesa ye pongi wana ezongela ye moko. Au nom de Jésus-Christ, la valeur d'une femme nzamba zongisi valeur na mokolo malelo eza question tambolaka nango lelo. Yesu masi apesi yo réponse alobi lamuka. Otango moto alamukaka nda yokaka douleur olali bapesi yo kisi okoyoka douleur te. Tango okolamuka nde okosutuka nzambe nanga mutu oyoki pasi okobanda kolela obandi koyoka pasi. Lelo Yesu masi alobi ndenge oyoki pasi wana obimisi otangisi ma ya misu nao kende otangisela yango na makolo na Yesu. Loba nanu na boyi nyonso nake nanu natangisa nanu makolo nake nanu nalela nzambe nanga fongolanga nanu miso oyo fongolanga nanu miso nani oyo aza pembeni na ngai nani adetourne vi na nga. Kosala likambo na bato te sala likambo na yo na nzambe. Nzamba lola azongisa valeur na ba oyo bayebake valeur na bango ebunga. Nzamba lola azongisa maloba ya valeur na kati na monoko na yo oyo ebunga. Bayeba yo na valeur ya maloba malamu zoka nde baye ko détourner yo okomi kaka bifinga finga okomi kaka kotonga kochola koyina. Mama soki batuni yo muka nayebi fami na bango nayebi ndeko na ye nayebi moninga na bango yoka Yesu masi alingaka ba référence wana po akaya kozongisa siko valeur na kati na moto. Tango azongisaka yango moto akoko simba yango te. Yesu masi azongisa no valeur. Même si on te rappelle ba rappele oyo ya kala yebisa bango oyo naza eza ya lelo aza ya kala te. Il était, il est, il restera éternel. Il reste Dieu. Nzambe ya malamu azongisa valeur na yo. Azali nzambe azongisa valeur na yo. Bayiba yo libumu batie ba mabumu moko eza na tina te yo kosimba libota te. Nani alobaki? Nzambe nde alobaki. Nzambe alobaki akopesa bana bazwi yo bana bapesi bana ya butu. Loba oyo ya ngai te Jésus nalingi ya ngai. Hey, zongisa Yesu masiya ya kozongisela yo. Tikete masiya Yesu asala eloko moko na kati na moto ya kolanda mateya oyo. Nzamba pesa yo témoignage tango kozala na ndako na yo kotala te loba te naza na bato lisusu te naza ka na mutu moko. Loba naza na mutu moko. Soko so lembaki olobi naza deja na découragement nazwa deja découragement na kati na nyonso na kosambela lisusu te na kotala basali na nzambe lisusu te na koyoka lisusu liloba na nzambe te kende lisusu yebisa nzambe na ye lisusu nanu na yo ponga na lamuki na yoki pasi na yoki douleur na kuti mwana oyo aza ya kokufa ngai naza na ya kokufa te nalingi nanumba solo wana te natambola na solo te partout ozokende bazoka korefuse yo eloko nyonso ozosala eza kaka mabe oloba boye kaka mabe osala boye kaka mabe badetourna. Nzambe alola azongisela yo ya bomoi. Alléluia. Na kati na valeur d'une femme tikete Yesu masiya amona bidon
yo oyo tiaka motema na yo tango nyonso kolanda valeur d'une femme yeba ke nzambe akotika ote ayebi posa na yo ayebi kolela na yo ayebi ya yo azongisela yo ayokisa yo pasi ayokisa yo kolela ayokisa yo eloko wana okende ko retrouver mwana na yo esengo na yo tikete nzambe ampambola moko na moko ndenge na yebisaka bino aza ya bomoi Jésus Christ soki atiki biso te tokozonga lisusu kaka awa yango nakosambela lisusu ntango nazosambela loba mpe liloba moko epa na nzambe zala na kondima Yesu Masiya akoyoka akotika ote Yesu nzambe na nguya kozongisi ya bavaleur na mitema mpe na bomoi ya bana na ye oyebi valeur moko ebungaki na kati na mutu Jésus oyebi moyibi oyo ayaki azwi eloko moko na kati na vie ya mwana na yo kasi yo wana oye kozongisa yango Jésus à travers cette émission Jésus oza nzambe na mawa tika tokende kosala matatoli na yo na kati na vie ya bana oyo nyonso akotia motema na ye akolike epa na yo akolela epa na yo Jésus ayoki pasi wana Jésus tika ete nkolo na ngai okende kopesa ye kimia na kati na kombo na Jésus Christ Nazareth amen. Masiya Yesu amona bino